Vie na biso nsone pe dejà aloba abi petit na nga wana aigle aosala makambo ya bien ondire ezanga mutu moko azala pene na ye mm. Papa na biso nsone aloba ngo. Pasteur Werrason ah, mais c'est normal. Numéro 2 ah. Eza balise Mathieu JB Mpiana. Ah ouais, c'est normal, voilà bah c'est Ouais. Numéro 3 Koffi Olomide. Pardon. Numéro 3 ça fait. Bon, moto akosala makambo na ndenge na ye. 3 ça fait. Ola 4. Donc Aigle ayebaka ke aza acteur ya film. Acteur ya film, ba assassin bazalaka ye. Ozwa mbongo pa Fally? Hmm? Ozwa mbongo pa Fally? Soki na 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 na, na reconnaîtraka ve mpo na mbongo, moto mosusu so atieli nga lar natika ko reconnaître ye. So atieli nga mbongo koleka oyo ya Aigle, natiki nakoma ko reconnaître ye. Parce que faut reconnaître mutu vrai. Vu que même na film mm. ba oyo pe bakotelaka acteur bazalaka pe ba victime. Parce que vaut mieux ozala victime et pas acteur que mm. ozala victime et pas ba assassin. Ah. Ah. Po ba assassin au moins basukaka kaka baodaye mabe na ndenge bato balala balamuka baluka sikoyo bakomisa yango ba omoni ba plein mosusu ekoma oluko nje batalisa yango sikoyo aigle. Omoni omoni plein omoni plein wana ekomi mabe po moto alakisa nzela bazalaka toujours nsima na ye. Mabe na ndenge nini parce que eh, Fally abetaki ye pe abetaki oh, kasi eza lokola eh, yo okoma da milliardaire mm -hmm. na 6 heures nga akomi milliardaire na 23 heures mais sikoyo nalinga neti nabangisa yo. Bongo na 80 000 places. 80 000 places. Donc bokanga date lelo. Na ko retourner stade des martyrs wana. Et puis tembe on passe à autre chose. Mesdames, messieurs, voilà nous sommes. Nga moko te. Ba bana ma génération na biso tozoya wana. Mm. Oh ba ko retourner stade des martyrs. Ba vie na biso ba retourner stade des martyrs. Bazali kaka na ba nzembo. Donc à part yo bato pe ba oya ba balola ngo pe. Oh, nalobi ba vie na biso ba beta stade des martyrs. Bataka ba angelu te. Nde na retourne yango bato eh. tout bakoya na nsima so baa na banzembo bakore bakoretourne sikoyo moto abongo aza jaloux te ndeni bosala sikoyo soki bosali plein moko boye bosala ondire bobangisela yango milliardaire oyo apesaki bino goût mpo bokóma milliardaire na forme stade milliardaire à 5 heures na milliardaire à 20 heures papa tozala bato Soki elingaki e deranger ye na emission na ye alingaki aloba jamais omoni ndenge nga na beti martyr nde nao beta martyr nde nao retourner ba ndeko na biso pa sima bako retourner soki azalaki jaloux alingaki aloba bongo te. La Maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La Maison Stelmac vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Le courage n'a pas d'âge, c'est là toute personne qui nous regarde à ce moment, c'est votre journaliste d'investigation Enoch Binta Baye Kongomani. Merci en tout cas pour euh, les appels, merci également pour les commentaires na mayema surtout beaucoup sala par rapport à mosala oyo tosombitinaka mpo na maye matali ba information ba actualité musicale bozali partout dans le monde oyo bozalaka toujours wana soki tokosala mosala te bokobenga pour que boyeba comment est-ce que mosala ezali kosalelema soki mpe tosala mosala malamu babengaka toujours euh, mpo na komotive biso comme euh, toujours euh, je m'en vais pour dire un grand merci comme ça à Ma grande sœur propre que j'aime beaucoup, elle, c'est une patronne, Rite Bodo. Hein, Rite Bodo, en tout cas, merci pour euh, les appels. Big up aussi comme ça à toi, Jaël Binta. Hein, Jaël Binta, elle, c'est euh, une Gauloise. Hein, Jaël Binta, en tout cas, je te salue. Alors, aujourd'hui, très cher internaute, et là, c'est émission pour euh, na ba commentaires wana dans moi déjà ba commentaires il y aura des injures il y aura des motivations parce que cette personne alobaka tellement bien parce que moto na yambi lelo azali moto oyo soki émission na ye koleka bato batiaka matoi parce que makambo ya bien ebimaka là-dessus lui c'est Splendeur Mbongo donc je dis comme ça Splendeur bonjour bonjour Enoch Binta Splendeur Mbongo. Tango naomona yo naomona mbala moko. Ado Yuwe. Ado Yuwe, le boss. Anelka ba fossette. Ouais. Donc voilà. Boni santé Splendeur. Santé pepele. Mon en forme, hein, Splendeur. Ah, toujours. Toujours. Ah, et ça fait un bon moment, non, bon soutien, on aura la mission et tout. Nga naza na nga ti oyebi yo oza palais, donc ntango yo obengi directement mama, nakopimela oyo émission te mpo oyebi oza moto atongo. Voilà. Splendeur bongo kobanda banda oyebi ndenge omona makambo ya musique ya mboka biso nde ekokende? Te, musique ekende bien et puis ekomi kozonga mpenza nde toyebi ke ndenge ezalaka mpenza na série ya bavieux na biso, bapapa na biso, baWerrason, baJB Mpiana, nde bandeki kotoka. Ngai na bando aloba makambo oyo trop kaka aigle, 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 aigle. Il faut mutu moko ve na biso ntione mpe déjà aloba bi petit na nga wana aigle aosala makambo ya bien, ondire ezanga mutu moko azala pene na ye. Papa na biso ntione aloba yango. Donc voilà. Parce que yo moto ngo otala musique oyo nini d'ailleurs oapporte na musique na biso? Ngai koapporte, na apporte déjà mwa biloko ebele, mais na nsima ya baartiste oyo na accompagna bango, oyo nabakisa mwa ba brique na ngai na bacarrière na bango, bacoup de pouce na ngai, nakoma banzembo, baartiste ebele bainterprète yango, bayemba et puis epesa esengo na mitema bamélomane, bafan. Et puis nga moko sikoyo Mpo nalobi na kibo yo moko. Voilà, na kibonga moko sikoyo nde nasali bango album ya bien, Je suis capable. Bientôt là bakozwa yango, donc bakozala déçus te po banzembo lokwa ya bavieux na biso bawilly Musheni eza code mondial. Willy Musheni, je te salue également. Donc baplan eza ya bien na kosepelisa bango. Ka nde nasepelisa bango na nsima baartiste oyo napesa baplan, baplan ezala batouche moko ya bien. Ka nde na kosepelisa bango nga moko. Voilà. Mais ezwi mwa ngonga mpona réalisation ya album na yo Je suis Il faut capable? Ezwa ngonga, Enoch. So olingi osala album na baqualité, il faut ozwa mpenza temps. Donc so nazalaki na posa ewumela te, nalingi nasala na ngai na bastudio ya ba 100 bal bakamare eza nango ti. Mais ntango déjà na signa bastudio, osala baséance ya ba 200 camar, oyo oyaka epa prophète Kondo, oyebi, oyebi baartiste oyo babosaka kuna. Donc ntango na signa bongo kosala babiloko na bandiai epa baprophète Konde, donc osigne kosala babiloko oyo ezalaka ke moto awuti na baorchestre, bato babooste ye, batindiki ye, donc po asala yango. Yo sikoyo owuti dans le néant, oza kos'impose, puis ezokende nde ezokende boye, eza blague te. Donc yango fo ezwaka ata. Mais qu'est-ce qui bloque en fait? C'est le finance ou soit Te, finance, biso tout artiste moko ta koloba ye artiste tout azalaka na posa finance, quel que soit komi na mbongo ebele mpona kobwakela baœuvre na ye mai ya bien, il faut ozalaka na finance. Donc nakoloba mpe finance, oui. Ta mosusu nakosala nga mpe clip ya 200 balles to 300 ezali, mais peut-être ta mosusu naa na mposa nasala clip ta mosusu ya 1500. Sikoyo so naa mposa nasala 4 clip, budget nango, donc fo nakokisa. Donc biso musique na biso tobetaka, yo oyebi, bato basoutenaka biso. Okotya motambu moko boye epa vieux na Willy Musheni, ayebi so zelanga dans quelques jours to dans quelques semaines to dans quelques mois mpona résoudre osala deux clip wana. Bien sûr towana bato toyembelaka, mais tokɔtaka mpe lokwa baniongo na bango, ape so mbongo oyembela, mais odama osala makambo na yo. Yo soki okomi so futa, osala clip ya bien, osala studio ya bien, obimisa nzembo, yango ezwaka mwa temps na sens wana. Mais Splendeur ya mbongo ozwi, bato bakoloba mpe ke non te, Splendeur nde oza bongo, ozopesa badate ebele na bafiche na yo, dans baprogramme na yo, na bapage bato balandaka yo. Wana wana eza passage obligé, ezalaka nakomi mbala moko. Te, maintenant sisa au moins. Nakomi, oui. Donc ozopesa mwa banini ebele, mais okorespecte te baconcert ya awa na kini, okorespecte te baconcert ya libala mboka. Mwa mikolo ete koleka na yambaki yo, tobetaki masolo etali makambo ya voyage na yo ya Afrique du Sud, mais jusqu'aujourd'hui tokomona suite te. Yebisa biso nini ekoleka par rapport ya bafiche oyo ozobimisa biso mpona makambo etali baconcert na yo. Baconcert ya kine oyo na respectaka te, c'est que close na bato oyo toyokanaka mpona preste, tokómaka nango ntina suka te. Donc nakoya te nabetaka bongo. Oyebi naza na orchestre, bamusicien bayebi so ozobeta concert, bayebi soki ozwi paquet. Oyebisa bango te oyo nabeti eza ya mutu na nga mpo na boye, mpo na boye. Ata ozwa ya grave te, mais essentiel faut clause na bino mwa moke oyo osengi wana ezala respecté. Soki eza respecté, na opreste. Mais mpo na Sudaf, yo moko oyebi na mboka na biso na miniti oyo, machine ya kosala passeport, boyebi soki etikali combien. Donc bamusicien mosusu bayebaki ke baosala dada nayese bango basala bapasseport mpo makambo yango ezalaka vite fait. Bango bakasaki baosala vite fait, mais ezwi retard. Bamusicien mosusu baprésente bapasseport na retard. Yango ngai na équipe na ngai na bato oyo il faut babetisa ngai na Cape Town da, bapesa biloko nyonso, bambongo basala efutama, makambo tutu. Donc oyo tozosala kaka nde tozwi bapasseport, tokoannonce su date mosusu, mais voyage eza kaka confirmé, toza na Cape Town. Mais avant tokóma na voyage ya Sudaf, outi oloba kaka te na bavoyage etali mambi ya Kine awa, mwa ba du côté baclause. Mais pourquoi osalaka déjà affiche avant que boyokana très bien na baproducteur et tout na So nasali affiche, elingi oloba nazwi première partie. Mais mokolo ya koya kobeta déjà, ta mosusu etikala 48 heures avant mpo oya kobeta, faut deuxième partie, mpo na nzela potopoto zoba ezalaka oyo aza liboso. Makambo ekomelaka baartiste na biso misusu, biso tozwaka mayele ti azwaki partie, ekomi te ya kaka kobeta na suka, topesa yo. Ekomi na suka, producteur akomi expliquer yo ceci, cela, place ezalaki ya 200 personnes, ta mosusu bato baye 150. Akoma oluka kaka. Mais so déjà ozwaki bato batonda 200, batonda 100, wana ekomi makambo na ye. Donc ekoma akoma expliquer yo makambo moko boye, donc esala mwa kitoko te. Donc pesa deuxième partie, nga na ye. Soki mpo opesi deuxième partie te, première partie ma osenga nga eza te, mpo nga da na acceptaki na annonce carrément déjà, obimisi nga malhonnête mpo na tia affiche. Donc l'arno wana moyen nazongiselo eza te. Mais Splendeur, musique etambolaka na baproduction, musique etambolaka na ba mo bavoyage, mo production ndenge bakini. Ah, mais voire même barépétition aujourd'hui, Splendeur mo tokomona wana terrain te, à part baémission. Eloko mpe ezoposer problème, parce que bato ebete babiki na koyamba oyo batindi nga baquestion, toza na Rep, normalement natiaki pause mpo toyebaki tovoyage. Premièrement ezalaki mpona bongo, ocomprendre, baproduction omoni tokosala biso, biso nyonso tokosala makambo ndenge moko te. Bobetaka kaka, bato bamoni bobeti, so bobeta kaka, bamusicien bamona bango baobeta, mais okutani na nzela, omoni rien ne change. Omona te ke bokokosa bato, mpo soki bozobeta, il faut moke ekota. Donc ngai en tout cas nalingaka kozala mpena mwa mbangu mbangu te. Soki album na ngai ebimi, baproduction eza facile, production eyaka na baœuvre. Donc eza lokwa mama aza na zemi, botuna ye mais tozomona bilamba ozolatisa mwana te, tomona bapampers ozolatisa mwana te, tomona babasket alati ndenge nini, mwana aza na libumu. Donc il faut mwana abima mpo bomona azolata bien to azolata mabe. Donc mwana aza nana na libumu. Non, mais ota obimisa générique, ah, eza œuvre. Nabisaki Sikama. Bon, Sikama nde moto epesi production ya Sudaf, ya Cape Town, omoni sikoyo. Donc yango wana nde tozobeta yango. Même kaka single wana, na miniti oyo naza na contrat na label Double R na France wana. Donc nayebi te soki oyebi ingénieur te, yo okoyeba ye. Donc awa mpe tout à l'heure nauti kozala na papa na biso 5 bidens, napesi ye bambote. Voilà, omonaka single wana epesa makambo ebele. Et puis naosenga su merci na ve nanga Aigle na ndenge esusu areconnaîtaki petit na ye, petit wana Splendeur bon bon tête. Donc naamona mpena na bacommentaire bazobenga mpena bon bon tête mpe parmi ya bacoup de pouce. Donc moto aza world bongo, makambo osalaka ekomelaka ye, et puis ya reconnaître yo. Donc eza eloko moko eza facile te quoi. Eza facile te. Eloko nasepeli parce que yo moko otinga makambo Fally Ipupa, nalingaki nga nakotisa mais vu que okoti. Émission nini to bavideo nini to manifestation nini ekosalama sans ke komba Fally ezala, eza na ndenge mabe, eza na ndenge bien, so eza te, so eza te, etalama te. Yo mona déjà kutu émission kutu komba Fally eza te na kati, mais photo ne ezanga te. Ah, Aigle, Aigle, photo ne ezanga te mpo moto aclique. On dirait bato baoloba, on dirait perdre sens ya kozala leader. Te, so na perdre, c'est que Robinho Mundibu pas perda, c'est que Gas Mawete pas perda, c'est que baleader ebele baperda. Mutu ni leader nini batuni question Aigle a ignorer. Vie na biso kutu Wazekwa. Tango tango Gims alobaki apesi ye eh, capitaine. Vie na biso Wazekwa abe mpo na ye aza capitaine te aza soki abe soki alobi soki nini apesaki ye soki mpe kombo na ye ekimi nga. Donc mutu nyonso alobelaki kaka maloba bien mpo aza fierté ya musique ya Congo, ya musique ya Afrique, ya musique ya monde. Mais koloba ya yo na na statut oza nango, soit profil oza nango ya ki leader oza na orchestre na yo, ezo concorde te. On dirait bato bakoloba okomi lokola porte parole ya Fally. Wana bokomi kodénigrer Aigle. Parce donc Aigle, faut bato ndenge nini balobela ye? Baleader te wana bokomi odénigrer. Donc Aigle, faut bato balobele, bato bazanga ntina. Non, peut-être faut kosala makambo nde akosala, ou soit ozala na vision ya Aigle nde azala nango, ke oyo balolekaka te, faut okumisa ye, tandis que yo moko oza monde na biso ya musique. Tolobaka kaka makambo. Même na baorchestre mosusu, omona mpenza guitariste atiki guitare, mais ayaka kodéfendre leader na ye, seke mpe akomi porte parole. Puisque oyo défendre, yo oza na orchestre, yo moko faut défendre yo. Nga nakenda wana, pesi yo exemple. Nazoyoka, oza mpena na temps. Voilà, seke mpe akomi porte parole. Omona Robino Mondibo atiki bamusicien na ye, mais soki question afali ye na ndenge afo adéfendre. Biso todéfendaka Aigle mpo aza motu oyo moni biso tozoya. Biso na tosali makambo Aigle asali te. Il faut koprotéger nanu ti biso tolukaka tosala. Ocomprendre? Soki oprotéger te, alali siko. Bino na bobandi kosala makambo oyo asala te, omona te ke tokokota faillite na musique ya mboka. Motu lokwa aye bongo, il faut toprotégeaka Aigle. Epesa mpasi te, voilà, epesa mpasi te. Bela baartiste awa bakoma, bakoma kutu. Omoni, ngai nalobaka, omoni Goliath azalaki na armée mobimba. Oyebi ti armée mobimba, mais David azalaki kaka na Nzambe. Ocomprendre? Goliath kutu azalaki na bouclier na ye moko, azalaki pembeni kaka nyonso wana mpoka balonga David, mais David asukaki kaka na kolonga. Donc bato basangana na mboka oyo mpe bato bakoma kosangana ebele kaka mpona Aigle, oyebi? Nazoyoka. Donc Aigle abeta bango kaka na ndule, na baœuvre, na makambo oyo azosala. Donc bato bakoma kosanganela ye, ocomprendre? Donc Aigle ayebaki aza acteur ya film. Acteur ya film, baassassin bazalaka ebele. Splendeur, au lieu que présenter bato baœuvre na yo osala sika eza na marché, mais tu parles trop ya mama Fally. Akozala Fally nde eza bongo, akozala na baporte parole kilikili. Te, Aigle azala na baporte parole te, aza nde na famille. Biso toya bafamille Aigle. Motu nyonso, même artiste Maître Gims awa, ntango bakutana na Aigle, omona makambo asalaka te, niveau oyo azwelaka Aigle te. Ye moko motu lokola Maître Gims azwaka telefone, azokanga bafoto, azosala video, yo monaka te. Par là, tu veux dire quoi? Elingi koloba azalaka na esengo ya grand frère na ye. Makambo asalaka, makambo ya Aigle ekipaka te. Ozala Gims, okoreconnaître. Ozala Dadju, donc Dadju mpe aza porte parole ya Aigle. Non, mais Dadju akoleka na émission, tazwa 30 minutes de parler ya Fally et tout. Badadju basalaka baémission te nde biso tosalaka boye ya bainternet ya banini. Dadju so aza na mposa aleka, koleka France 24 heures, aleki soki bachaîne na bango. Eza émission, nga émission. Soki émission ezala émission internet, ezala nini. Baa na façon basalelaka bajournaliste oyo bayambaka bango, bakotaka mpenza te. O Kingani abetaki nini, concert moko boye abetaki. Soki journaliste ana ayeli eloko ya Aigle, akopalola mpe eloko ya Aigle. Donc aoleka yango kutu te. Ta kutu batunaki question Aigle te, mais mwa ye moko abimisaka Aigle. Bosiko so batuni ye question Aigle. Langage oyo eza parce que Fally Ipupa alobelaki yo na émission, emotive osusu mposala yango, mpo namoni okomi kondima koza warrior. Eloko ekonfondaka bato, warrior elingi olakisa guerrier. Non, mais mutu nyonso aza warrior. Bato misusu babi te, nga nakozala warrior, mais warrior ya Aigle te. Pourquoi oza kose contredire? Il faut kondima mpe kozala warrior. Oza guerrier, oza mpe aigle. Aigle eza komona. Donc eya na makambo moko te v aimpose bato to ainstalle yango. Yo oluka obima na carré wana, okokobima na carré wana te. So boyi déjà kozala guerrier, yeba déjà vino ekenda kebakeba. Mpo avant gagner vie, il faut ozala guerrier. Parce que soki oboyi déjà kozala aigle, vino eke mosika te. Mpo ozwa mosala bien, il faut mona ti est ce que mosala nana okende eza ya bien mpo na s'installer. Ozwa mbongo mpa Fally? Ozwa mbongo mpa Fally? Soki na, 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 na reconnaîtraka ve mpo na mbongo, moto mosusu so atieli nga lar, natika koreconnaître ye. So atieli nga mbongo koleka oyo ya Aigle, natiki, nakoma koreconnaître ye. Parce que faut reconnaître motu vrai na nzoto naturellement. Mpo so nakoma koreconnaître ye mpo na mbongo, yeba bato ebele baotya mbongo koleka oyo ye atiaka. Ekoma lokola kowelela mutu moko boye. Nga na reconnaîtraka ye vrai. Et puis so moto aye na balar, soki ndenge nini te, vrai etikala vérité, etikala vérité. Splendeur. Yo, mpo na yo, Aigle aza grand artiste ya mboka, oui? Te, baquestion eza ya ngai. Omoni, omoni, omoni bato obanda ya koluka visibilité, lelo okomi na visibilité na internet. Te, eza kutu na non, mais zena sisa question nanga, pardon. Oyo banda yo koluka eza visibilité na kombo ya nsima Fally. Epesi déjà oza na visibilité. Non, non, mais non, pourquoi non, tu non. demeures toujours na kombo ya Fally, tandis que oza musicien? Yo Nga problème nanga eza boye. Yo ndenge moko oyebi ke nga na bunda, nasala baeffort mpo na visibilité, et puis ti sikoyo nazobundaka fo napesa. Mais elingi koloba te ke natanga nkombo ya Aigle, natanga te. Aigle azalaka Aigle. Oyebi, na reconnaître ye, na reconnaître te, ata natiki nalobela makambo nesu te, akozalaka Aigle. Mais ce kote nga naza, oyebi, nakoka te. Mpo ani ntango na bando omona sikoyo bato bazocomprendre te ye aza nani, ndenge na bando olakisa bato ke ye aza boye. Omoni makambo, soki oloni nguba, okobuka nguba, okobuka matembele te. Biso mpe oyo tozosala sikoyo, après ba quelques années, eza na bato mpe bakoma kodéfendre biso. Sa toyeba connaître bagrand, connaître bave na ye. Yango mpe lelo azobuka oyo alonaki. Biso mpe bapetit tozo reconnaître ye. Parce que mabe eza wapi? Mokili balingi bareconnaître Aigle te. Ekomi lokwa nayebi te, ekomi lokwa nini. Mais soki ezalaki bongo, il n'est pas le seul ya sikoyo. Bolingi ke même na film, baoyo mpe bakotelaka acteur bazalaka mpe bavictime. Parce que vaut mieux ozala victime epa acteur ke ozala victime epa baassassin. Ah, mpo baassassin au moins basukaka kaka baodaye mabe, mais pas acteur, quel que soit menace, mais bobimaka balongi quoi. Splendeur, mbongo. Omoni, Aigle azaka baartiste oyo ye moko déjà aloba na nzembo, na entourage na ye, apréféraka ennemi que traître. Omoni, traître bazalaka, baza mpena baleki na bandoki. Omoni, bamusicien mosusu balingaka bato bavivre na bango lokola babiro na bango, bavivre na bango na système ya mwasi. Omoni, eza basi misusu basambelaka na silence, mobali mpe azotika ne ye. Na ndeni? Tata asenga Nzambe apesa mobali mosusu, alembi yo na yo mpo otiki na yo ye. Splendeur, bongo babo misala biso. Yo mpo otiki na yo ye te, luka asambela à haute voix. Donc ntango asambela bongo, yo oyeba azosambela nini. Donc baartiste mosusu balingaka te bato balobela bango vérité. So olobela vérité, azomona on dirait okosi ye to odénigre ye, ohumilie ye. Mais Aigle alingaka bavrai. Ezala vrai, point barre. Biso sikoyo toya bavrai. Yango omoni bato ebele bavrai sikoyo balingama mpenza mwa trop te. Voilà, Splendeur, mbongo, oyebi biso naza no bamatière eyaka kaka. Mais bon, totela mpe konga. Tozalaki na événement moko ya monene oyo tobetama na mboka na biso, oyo toeleka na mboka na biso ya le 24 juin, okani Gaz Mawete abetaki. Oui, namoni baartiste ebele babetaki. Lacoste abetaki. Ferre Gola mpe abetaki. Date wana, le 24 juin, soki le 24 juin mosusu ekoya na 2024, ekobanda korappeler wana nini? En tout cas, date le 24 oyo euti koleka, nayebaka manifestation moko ezalaka na mboka. Baartiste, bagrand artiste ya mboka na biso baprestaki, lokola bave na biso baDidier Lacoste, bale Padre, bafrère na biso ebele, baGaz Mawete, bato ebele baprestaki. Donc eza date moko tokobosana yango te, voilà. Concert ya Ferre Gola, omonaka wana ndeni? Oui, elekaki bien. Na place tobeta no, tosala no mwa analyse moke, makambo eleka na concert. Artiste ya mboka, omoni, ngai nalobaka, baémission na ngai ebele nasala na bandaki koloba. Bango ba, bango bazalaka ba grand frère na biso. Bango tout à part musique, musique tolobaka eza famille. Omoni grand frère na bi, ba grand frère na bino soki moko aza liboso azo percer, ba bande kokende, ba bande kokende de pair. Bomoni moko akomi o percer. Koleka grand frère na bino mosusu. Bosani bokolamusa ye ti. Ah veta biso ba petit to vivra mpo na bino. Bino nde bolukela biso lar mpo biso tolia. Sikoyo ndenge ye akoma okei ye moko charge ekomi kaka trop mutu moko. Yo mpe sala makasi ata okoma lokola ye te mais opusana mpo équilibre ezalaka. O comprendre? Na sens wana donc réussite elekaki nango total. Mais na ndenge bato balala balamuka baluka sikoyo bakomisa yango ba omoni ba plein mosusu ekoma oluko nde batalisa yango sikoyo aigle. Omoni omoni plein omoni plein wana ekomi mabe. Po moto alakisa nzela bazalaka toujours nsima na ye. Mabe na ndenge parce que eh, Fally abetaki ye pa abetaki kasi eza lokwa yo okoma da milliardaire na 6 heures nga akomi milliardaire na 23 heures, mais sikoyo nalinga neti nabangisa yo nabangisa yo ndeni nga nde fo naluka nalakisa yo nde bakonta ba milliard omoni liasa milliard batya yango boye batya yango boye so okomi yango okomi yango mais fo oyokamela nanu sikoyo aigle akobanga eza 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 mwa mwa eza mwa ndenge en fait nalinga sikoyo expliquer nga sikoyo très bien po baolanda biso. Kasi yango nga nalobi aigle ah na dete bomo omoni aigle po akoma milliardaire na martyr amonaki déjà bapapa na biso ba Werrason, ba Koffi, ba JB Mpiana baada bamilliardaire na martyr. Ye sikoyo alobaki nini? Nazo signe mpona génération na biso mobimba. Ndenge nabeti martyr nde na retourne yango, bato tu bakoya na nsima so baa na banzembo bakore bakoretourne. Sikoyo moto abongo aza jaloux te. Ndeni bosala sikoyo soki bosali plein moko boye, bosala ondire bobangisela yango milliardaire oyo apesaki bino goût mpo bokóma milliardaire na forme stade. Mais par rapport à l'organisation, bato bakobaka te ya Fally mpo bato bakufa, ya Ferre Gola mwana mboka. Nabia so toke na angle ya kokufa, avant bato bakufa seke eza plein, seke eza plein na étouffement peut-être yango bato bakufi. So bato bakufi te, seke plein ya aigle eleki. So toke na angle wana, topesa baexemple mo typique mpo bato yango bakendaka mpe bongo. Baexemple typique, so ya aigle bato bakufaki mpo plein elekaki. Ocomprendre? Omoni, omoni so otala match ya Lina Foot na biso awa na Congo, so vite azobeta na Renaissance, so otala na TV omona image ya martyr eza nde nini? Quand même martyr, mais moi genre soki otali siko Mazembe azobeta na équipe ya libanda, batie bango na terrain martyr, martyr quand même martyr ekóma nde nini? Ekóma mpe ndenge mosusu. Soki oye lisusu Léopard, FIFA atindi bapanneau publicitaire na ye atie na stade, kaka même stade mais ekomi elongi mosusu. Bokomi oloba to wana stade a bien, mais na Lina Foot ebima neti mwa genre na Ligue des champions ebimi bien, mais moi genre na Léopard mpe ekomi ndenge mosusu. Ko so otali kaka même stade wana, stade afali molwa en couleur moko boye, mais eza kaka même stade. Oza na bavideo wana, tala ti, mais eza kaka stade. Ocomprendre? VIP ya vie na biso aigle, yo moko nde déjà ndenge ozomona VIP bongo ya lokola mama apangusi ndako, atie basavon moko na caro ndindi abanga koleka. Parceque VIP ya aigle na bamama oyo bateka bamarakudia, VIP ya aigle, mama oyo ateka marakudia aye osala ndeni namona nanu tapi pembe bongo VIP, bato bamela bachampagne, mama marakudia yo mona bamama marakudia na VIP. Ya Ferre to ya Fally? Bato tu batondisi, mais esaleli eza différente. Ya aigle kotondisa na ye aigle, ngai naloba abetaka martyr mpo na Congo te. Yango naloba toluka tolongwa bamilisi ya communauté. Abeti martyr mpo Afrique ntango baotala bacomprendre niveau mosusu. Abeti avec professionnalisme, ocomprendre? Martyr wana eza te ke martyr bato ebele baza basomba babillet ya VIP 100 $ makoti mpe te, oyebi te. Na ndeni? Oh, mais esili te, esili bato bakota te mpo plein oyo ezalaki libanda. Soki aigle abe bakotisa yango, omoni musicien aza très dangereux na Congo. Même na lete koregretter stade, so batie aigle asali kaka fiche stade de martyr gratuit wana, boleli martyr na bino. Aigle atie stade de martyr gratuit déjà, omona bato basala étage na kovanda, étage mais na kovanda. Oyebi nde bakiti ya martyr ezalaka, so moto avandi boye, apusani avandi ti omona amemi ye na esalama te oyo wana mpe amemi. Bato basala sikoyo étage na ovanda wana, stade ya Aigle gratuit, donc ezala débordement. Mais pourquoi le concert ya Ferre Gola na stade de Martyrs ko déranger bino bato bozala pembeni na Fally? Tandis que azali mwa mboka na biso. Milliardaire déjà, comme milliardaire na 5 heures. Mais ezo déranger bino pourquoi? Milliardaire à 5 heures na milliardaire à 20 heures, papa, tozala bato. Soki elingaki edéranger na émission na ye, elinga aloba jamais. Mo ndenge nabeti Martyrs, nde naobeta Martyrs, nde nao retourne bandeko na biso mpa nsima bakoretourne. So azalaki jaloux, alinga aloba bongo te. Et puis tout alobaka, aza guide ya génération na ye. Nini oyo Fally alobi esalama te? Ayemba kutu nzembo na tala latin kala ya Bandal, mibengi champion d'Afrique. Lelo aza champion d'Afrique te? Wana kutu sans beta na Quartier Latin, ocomprendre? Stade de Martyr evandaka nango wana. Ye alobi: "Oh, bave na biso wana bazali ba angelu te, biso mpe génération na biso, faut tobeta Martyr." Parce que nani apesaki goût mpo bato nyonso lelo balanda babeta Martyr? Eza ye ti. Parce nde nini botondisa, botondisa te, boyo alakise ke totondisi ye déjà leki ta motu déjà aza na U Arena. Bino siko bolinga bosala badébat bamartyr, eya na sens te. Motu déjà lekaki, akomi na U Arena. Atanga abeta ya Martyr, abeti masamba débat U Arena, ye wana ki azoraisonne so asala nini. Bino siko boyo atalisela Martyr. Martyr wana eza na bato nango, faut botalisela me ye te. C'est pas qu'il y a beta Martyr deux ou trois, eza mbala moko. Mais du côté, pardon, il y a son. On a eu concert en tribune, il y a son, il y a Fally Ipupa, na son, il y a Ferre Gola. Bason oyo esalamaka na bastade na biso awa, nga nalobaka na ndenge ya moto ayebeli ndule, presque bason ebele ekomaka mpenza te. Bokoya mpenza na baingénieur, mais réalité stade na biso, bozalaka desi na son. Ata baingénieur baye bosala son wana, ekoma réalité mosusu. Ok, ya Fally sikoyo na ya Ferre, côté son, omona son ya malongo ezalaki wapi? Nga nalobi, omoni na ndenge ya réalité ya ndule, nga nakopesa réponse te ndenge mona bato bapesaka vaike vaike. Nga na leader d'opinion, puis naza musicien. Donc na bason tout ebetaka na ndenge ya bason, baingénieur oyo bayaka kosala son bazalaka toujours desi, bapesaka te oyo bayaka na boule bapesa yango. Et puis stade, soki oye, nga na koyemba, ntango oya, réalité ekoma eloko mosusu. Mais tomoni Ferre ayembi. Bongo nani abetaka bale? Nani abeta Martyr? Ana abeti micro na makolo, mutu to ayaka na ayembaka te. Non, mais par rapport ya Fally na Ferre, bato bakobaka te Ferre plus ayembi, Fally ezali plus. Aigle asalaki nini? Mwa koyebisa. Moto aza na banzembo, ayembaka trop te. Banzembo ekota, akotia micro, bato bakoyemba. Ana banzembo na ye, abanda okangama na micro ti wapi? Okangama na micro so banzembo no oza na banzembo te. Mais so oza na banzembo, tanda osentir ke est-ce que album napesaki bato ekomeli bato. Ferre azongi na barépertoire ya kala et tout. En tout cas, hein? Ve na biso le padre asalaki réussite na ye total. Ngai nayesa bino, nga bozela te, eloko nazomona yango oyo ngai naloba yango te. Oui, réussite esalamaki, mais sikoyo problème eza ke bato balingaka te tosalaka badifférence, ocomprendre? Ezalaka bongo. Ah, ye aza na suki, ah, suki ebele ye mpe kuna. Ah, ye aza na suki ebele, mais ye aza mwa mwindu, ye aza mwa pembe. Ekendaka nango bongo, voilà. Splendeur Mbongo, soki ezalaki concert ya Ferre Gola ezalaki ya refaire, olongo oyebisa ye asala yango ndeni na bafaillite oyo omoni? Te, concert wana soki eza refaire, akondima mpe ezala refaire mpo asali réussite eza totale, aza su na plaisir ya kosala, ocomprendre? Et puis ndenge eza bongo, basponsor ebele oyo peut-être bande kotia doute mpo bazala na ye, basala collaboration mpona Martyr, peut-être na minute oyo bakotia su doute te. Bamoni ke aza capable, voilà, aza capable. Soki bazwi concert ya Ferre Gola stade de Martyr na ya Fally stade de Martyr, koto bayebi so mpona moko okota pour koyoka musique mpena ya bien ya via et puis propre au cœur? Déjà stade eza moko déjà, nayebi te so babeta. Non, c'est une question. Faut ko bastade na ekoma mibale, bastade ekoma mibale. Mais normalement, nga déjà nde naza boye, naza na musique oyo nasepelaka koyoka, nayoka bamusique nyonso. Omoni, même arbitre, arbitre bamatch tout, maza mpe na équipe akumisaka. Mais ata akutani na équipe oyo akumisaka vita boye. Ako favoriser Vita, mais il faut ezala avec stratégie. So ekomi kaka ata moto akima bale mbangu na bale o penalty te, wana ekomi eloko mosusu. Donc nga mpe naza na bapréférence na nga, part kozala bave na biso JB bazali so avandi na plateau, batuna yo préférence noni, abi Papa Wemba. Voilà, mo motuni ya suka, Spanner Mbongo, omoni te ke concert ya Ferre aluki mwa différence côté VIP, atie mwa batapis gazon wana ya rouge, ya Fally ezalaki pembe? Osepeli na idéologie wana te? Kasi bango mibale baza motu moko te, il faut différence ezala. Ye atie ya rouge, Aigle atiaki ya pembe, différence déjà yango wana. VIP, c'est bon, hein? Ya mwa ya Ferre. Moto na moto aza na VIP na ye. Ba VIP ekokanaka te. Bino moso bomona mpe na miso, bomonaka VIP ya kuna eza ndenge mosusu, ya Aigle mpe ezali ndenge mosusu. Na ndenge nini? Na Na ndenge emoneli ti. Emoneli na mais sens zwa nini? Bavideo, tala, mpo vérité bato batransforma yango na ndenge ya polémique. Zwa, omoni nde bafingaka biso. Avant ofinga, yo moko oke otali mpe, soki ozwi réponse, omoni eza yango te nde oyo ofinga. Neti na bi yo moko otuni différence. Différence eza tapis ya rouge, tapis ya pembe. Différence eza VIP ya vi na biso Aigle, bato bazalaki na espace, okozwa tiombo, ofilme espace pende, eza osentir ke wana VIP, wana eza place ya tutana tutana te. Ocomprendre? Yo moko omona mpe a mpe na VIP. Mais sikoyo ntango olobi différence kote mosusu, yo moko oluka bavideo na bato baotala biso, soki bamoni bavideo ya bachampagne, bato baomela, voilà, bato balingi kofinga trop. Donc avofinga, yo moko ozwi réponse ya makambo nalobi. Alors c'était la Splendeur Mbongo, très cher internaute. C'est par ici que nous bouclons cette émission. Alors quant à moi, j'ai dit un grand merci comme ça à toi, Jean-Louis Abamba depuis Canada. Big up aussi à toi, Karinette Moseka Moski, la star, ainsi que Nadette Eboma Okumabolia. Bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.